Comme ça, qu'il y ait beaucoup de choses baké, aye aze lokote, atanga na kati ya ISP mbandaka ayebi. Si on est mikima na yo malembe, siguna, ba sageza zakara shaka fika na koloba. Modingai. Parce que petit wana bokecho, aza petit, aza lokote, aza petit muke aye lokote, aza malade. Yo mon abeta rasundule, abeta rasundule te. Petit aza malade na mutu, aza na baner, mais voilà, très cher Internet, bonjour, bonsoir par rapport à Yo Yambila, la poste de télévision, on a yo, votre humble servante, Léa Yo, étoile, autrement dit la première dame de la presse. On a Elisou, ah, Babina Congo, Fula Bango, Congo, Fula, Ndema, comme toi, vraiment en plein riz, tout ça, émission en plein riz, alors c'est beau qui va brouiller, va moto, va car, et ça, vraiment, problème, c'est parce que toi, vraiment, on est là, na siège, na biso, il y a eu deux personnes, il y a droit de réponse, on est qu'on a biso, oh, tout à l'heure, découvrir mon abino moko à répondre boketu première par rapport ya ba diznaye par rapport à mambo zolo ba ebele nde à répondre ye voilà ceux qui n'a même langage na caméraman nanga avant non la sanga invité na biso no pesa merci mingi na Banque mondiale exemple à suivre ya Gaston Longela Bamote Belé na bi futur député code 242 j'étais là-bas au 4 école là oui place première dame Matiaka donc un grand merci à toi même langage avec Plan Medimba qui a fait à côté absolu déjà invité na biso pour nos potes na si ba oganga po moi kala quoi Plan Medimba qui ça sana voilà bonjour Jienanga Sokoto mulenda babie loko ezanga tina. Ouais, bonjour, monsieur, madame les journalistes, bonjour. Mon botte n'a pas tout talent. Gangue fika bazababi ouais. Bana tout ya bana bina ba côté ana boyebi donc bambota trop quoi. Sokoto mulenda en personne yeyo. Bambota trop bana ba côté ana bino tout donc vraiment na planète Terre donc na pesino bambota trop quoi. Voilà, vite, aux ana na kanda mabe, aux ana méchant makasi, olingo lobela, mais pèse la nanu, boketu premier par rapport à badir au diznae, mamboazo loba na lobani. Bon, ce que l'obib na ba kanda c'est trop dire. Et là on kutunga na regretter ça et au salanga donc maratro. Et là au salanga maratro parce que petit wana boketu, aza petit, aza lokote. Yaza petit muke a lokote. Ozo lo bazanga sokoto mulenda bokecho azane lokote. Aebi ngai parce que ngai na ebiye tangu ngai na uti ba mikili batindi ngai menani nini nanake nini cours indiscipliné na mboka na ye na mbandaka. Parce que nous continuons d'étudier, parce que talara bilamba, ou kende na ba monde ko tamla ba mikili ba bilamba ba nini, famille ba bino to tindo ba nini indiscipliné na mbandaka. Bala liboso na vina ngana ba mbandaka dans les années 80 et na Kenya, na ke kotanga na ISP mbandaka. Donc tembeza te kutunaza na ba mikanda. Maman babi preuve à l'appui donc preuve à l'appui. Kolobana misala. Poso na lobi na munoko bobato akanisa net na zo inventer na zo nini na ifuna laksana no ba diplôme na ngai comme ça que ye bokecho aye bake aye aze lokote atanga na kati ya ISP mbandaka ayebi donc diplôme na ngai ngoyo na zo pina na kati na mboka na ye pina yo zwa. Iso linga katomona babi plamedimbaki Zwango penja balobi, zwango penja femme sala na yo donc babi zwango bien na nini, o chango na bien o zwango donc na ISP mbandaka déplacer na kende o bela bokechu na quartier na ye ba Kuchupenge quartier ya vande ayebi quartier wana ba Kuchupenge quartier na ye bazo beta mbonda ba benga ngo 8 na kutaki ba petit moko bazo beta mbonda. Bon, na chaye katenga intake étudiant batango na ba 80 na chaye kutukate. Mais na ba mikili na yamba ba vie na ye, ba ya na balé, ba obeta pe mbonda na kupa balé, ba ya na mikili, ba vie na ye pepe na kumu Mohamed.
na yamba ba vie na ye ce n'est pas yekutu a petit muke a eloko te mais eloko sikoyo soko lobi kanda eza kanda te ngala na répondre que babiloko na zoka OK azo manquer président nanga Fachi donc esala nga kutu esalinga bien te ngonde sikoyo balobaka ça po ba bin kanda ndem vie répondre na sa charger na passer président aza grand monsieur a répondre était il y a un niveau net premier citoyen oyo kutuke donc monde entier kutu ebike que Fachi yende mutaza président République démocratique du Congo mais petit mukene tiboke cho donc akosaka na été wana donc wana ekomi blague donc ozomona ke ngai vraiment na comprendre te petit wana faut pas traiter aza malade yo mona beta asundule abeta asundule te petit wana aza malade na mutu aza na baner mais aza na baner parce que mutoko banda ko finga président so yo muto finga président c'est que mutu neza susu sala so bien te mutu neza sala bien te petit wana ba traiter aya zonga so traitement poto ku neza simba te petit wana aya bisata ngai na bisa président comme ça non bazongisa ya wa ba retraité ata na CNPP ata na hôpital ata na nani na campus na bisoa ba médecin bien bazali ba ko traiter petit na bokecho mutu ezo sala subiente bi ba méchant na ngo za ke abi bozi bo coopérer babi a président coopérer na président sortant kuna minute okutazina 23 ministères ba bloko na tout yango esale moi ala ba méchant bino bo lobani quelque part parce que problème est anine mon problème info rien mutumoko oyo azana notion te azana bagage te azana bagage intellectuel te arobate même sur politique même na plan politique ne plan moko donc arobana eloko moko te abine eloko moko te pouvoir ndenge tozalaki na kati ya mboko na bosani yango ke mboko oyo ndenge tozalaki nango et pouvoir et Afrique a bien en Afrique ezaki pays moko ezaki dirigé par des dictateurs et tant Afrique est dirigé par des dictateurs et pas des dictateurs bango bala qui na esprit que pouvoir il faut ba rachango mais maintenant tout côté na démocratie to côté na démocratie tant le papa Tshisekedi a côté ici démocratie donc pouvoir bako et donc bako ezo le kan élection bako négocier ngo. Parce qu'il y a des négociations où on négocie pouvoir négocier Jacques Chirac négocie ça politique négocier négociation abi bozi 23 kaka ministère au moins que oui parce que bango baza majorité na parlement baza majorité na sénat baza majorité partout et biso tobimi minorité. Et maintenant, tout ça a droit à négocier. Il faut négocier. Mais le problème est ça, on a besoin. À ça, la maman politique. Aïe, lobby, bino boza ba témoin, bon mon na aéroport na kena ozwa, to kena ozwa nani général de FAO. Au monde ba exilé wana, ko kimana. Donc olia ka babiloko ba minele ba tiki, olia mbala etia mbala ba babiloko parce que bokecho ndenga za na vandi wana. Kolia na ye zaka soba mindele ba le ba tiki ale o etika la kana ya le yango siko obi musala ni na sala kana poto musala bukecho sala na poto okene ko sekisa ba nani ba homme de vieillard akina kana ba homme de vieillard akina ko sekisa bango parce que c'est équatorien bon le quoi ba ebi ka c'est équatorien ba ye ba tuna ye ke ba makaku ba zaka ba ndeko na bino yandi maka asala ba jia ba makaku wana sekisa ba makaku donc azaka na homme de vieillard sekisa donc boulot saka na poto ngona ko sekisa ba mpaka mindele kaka bon mpaka mindele ba na besoin ka ba sekara kaka donc musala bukecho sala na poto ko sekisa mindele ya yebi ngai na kenda ko tanga na yespe mbandaka ye avandi na mbandaka 3 na katia ngai tanga na lo bane wana zoka mbandaka 3 quartier ba Kuchupenge azobeta mbonda na 88 ngana ke na ba 80 so na ngana ke ko sala graduate na ke ko so ba nini na ko sala na ke sabetide na ngana yespe mbandaka
petit wana zo beta mbonda azaki petit muke na chaki écouter kate na mona ba mbonda la bango ba beta ba obana 8 mais mutonga na yebi eza ba vie na ye Pepe na Kumu Mohamed ba vie na ye kutu babala ba mpaka mindele na mindele bana tant kuta ko draguer ba jeune fille mindele te ba vie na ye Pepe na Kumu Mohamed babala ba mpaka mindele na yamba bango na poto bino bana po makanda zo ke kuna bezozo kanda ba ni bosko sana. Mais ngana songa na ebiso ngai pona ya ngapona ya na ye na ngapona ya ngana nkanda na ngai excellent ngana la sabino nkanda ngai pona ya ngana muta ko boka bangunda te biso wana kongo fula bango preuve la pluie soko to mulenda ngana boka ngunda te ngana muta ko boka ngunda te ngana tambula ngana mikanda ngana mutena mukanda ngaboka ngunda te ye bango ba boka ngunda akende na homme de fier ala la ye mboke chala la kana homme de fier ezaka po asexaka mindele aliaka biloko ala asokola ba mindele ba mpaka mindele ngakanda ngo passeport na ngo zo Plamedi Mbaki babi musala ele kama loba na ebele voilà Plamedi Mbaki musala na okaka ande ezalaka dona yaka ngana boka ngunda te ngai sokoto mulenda tango kutu ba yemba nga papa we mbazo boka troupe indien kale ba yuma batondi na mboka sokoto mulenda ye petio da sana mboka ya yebi ya kofinga president ya kofinga president za mwana poto aza mwana bonne vie ya kofinga ete ya zelo côté boke cha elo côté na mboka kuna na zamba na kata forêt ngala tanga na yespe mbana na uto l'action diplôme na sirbino tubo monango ngai naza na ngala za nazali bato basala religion qui tendi ozo comprendre donc naza la religion qui tendi, donc pionnier de la religion qui tendi, les rois prophètes bergers de la Sap Sokoto Mulenda, donc fou moi bilele, donc bah yoji, est-ce que bouquet tu as robeta yoji, ya resomba yoji, ya rolata ngala beta ba yoji ngala beta ba bien ngala beta bilamba ya robeta nin, ya zelo côté, a zelo côté bouquet tu as zelo côté, hein, ye a solo lande abenga kana numéro na binwana baluka ngai na yebisa président azonga des fois oye wana abenga kit abimino na lembi na nga kolia ko sala libanda rabo na monelo na fa na libanda te mboko oyo za mboka na biso Congo oyo ezali nseta baoba eza bibaya yo asi bokecho ya po ba dita bokecho eleki na makasi po bokecho lo ba trop ya nde ni so yebino ba méchant no ba combattant moi ba ya bokange bo sali alobi nga sokoto mulenda na zala nazana kinyara te sinaza na kina yo finga présente bon attends bon mwana semi kutu mwana semi na yoka mwana semi asala ba dégâts na kati ya ba bolondo na bakati ya wele asala ba bono ba dégâts na wele mwana semi aya ezana basali nini mwana semi basali nini des fois bolobaki ma belé oh des fois alobaki des fois ou alobaki ke nani Kabila azaki chauffeur na e des fois oyo wana lobi aya ki bongo ye petit wana boketu wana azelo côté petit wana ya aya abenga kaka ngai sokoto mulenda na ebise ke petit wana ya to ko traiter aza na problème na mutu ana problème eloko esale wana ana problème na mutu esala bien te voilà mutu esala bien te. Voilà, Plamedi, nazana mawa koyebisa bandeko na biso ya ngambo ya Brazzaville pe kopesa bango mes condoléances na bango ya mingi o babungisi musicien na bango ya munene Fernand Mabala o abinisa vraiment abinisa vraiment abinisa o ayebi o sala banzembo kitoko voilà notre artiste de Congo Brazzaville Fernand Mabala une pluie azali suna bisoté en tout cas ba tristesse belé na Gaston Longela aza vandi vraiment zolela ndeko na ye mes condoléances à vous ya Gaston mes condoléances na yo en tout cas courage eza nzambe mutapesa kanzembe mutazwaka tozo continuer l'émission na biso kakande na ebisa kibino na vie na biso Sokoto Mulenda babi eloko ezanga tina mais lelo tina eza nango voilà. Donc, Kalamingi était au chité déjà. Vieux, Balobi, Boketu, Albi, continue sur Bazawana, Bazan double passeport. Double nationalité, excusez-moi. Bana double nationalité, Bavanjo Bazolia Bala, ya oyana ete po, Bokanelie déjà, Bobiso ye, Bobete, poison. C'est quoi oyande?
Mais Pétuana n'a pas dit que problème est aussi là. Pétuana, est-ce qu'il y a des rassundulés? Le Congo n'a tout n'a eu Pétuana a des rassundunda. Té, azam tambunda. Suédé, a des tambunda. Qu'est-ce que tu as dit bon? Excellent, quel est le pesa baner mutu et ça la bien te. Pétuana azobela, Pétuana c'est sa maladie. Faut y aller tout traiter. Donc il y a problème il y a mutu. Donc Pétuana a un problème parce que azana niveau moroté il y a ça la politique. Vous comprenez, une étude fait na ezanine politique. Na bien mère, bino bozora politique, bozora politique. Bozora politique ga net le romo ya ba délinquant ou comment. Politique eza biloko eza bato batanga. Donc Pétuana na ye à part ko beta mbonda Pétuana kaka banda bota makaka mbonda. Mais jire le qui au finga présent. Oui. Finga même papa présent, finga même maman présent, finga non ye mon. André na comprendre c'est un petit moko aza mal éduqué, mal appris, mal élevé. Donc aza mutu moko atanga te. Au moins eloko zo salaye, eloko salaye parce que niveau étude, au moins niko tanga eza nécessaire. Pétuana asala ta école primaire moroté atanga te. Ngai na ebiye bien nazo ebsayo bien ke ngai na ebiye bien na mbandaka na kati ya mbandaka na quartier bakuchu penge mbandaka 3 azobeta mbonda na 8 petit atangate donc problème eza ya étude fait donc petit atangate boketu atangate soka atanga akofinga présidente soka donc muto atanga ndi akosala politique bon ya kosala politique ndenge nini ya atangate nga na yebi nga na tangi na yespe mbandaka nga na yebi donc na yebi ba vie na ye ba pesanga valeur ba vie na ye pepe na kumu Mohamed bomba ba onanda ngala bomba bango na miki ba pe ba vie na ye ba ya na balé nde muteya la bango ba kimi même ye mikili wana kima kindeko kima ba bombie na palais sikoti akeko se réfugier na homme de vieillard Pétuana aller saraba mpaka donc asulo saraba mpaka seki saraba bango amel saraba mpaka ba poto Pétuana azelo côté akofinga président Pétuana azonga il y a l'air benga na piège alera biloko bampaka batiki so batiki tiki tous les mpaka na base ba mine aussi la balera subiente de ceux qui allaient si bango biloko tout etikali o moni nga avimbi na babiloko wana donc alele babiloko wana mais aya to lia biloko na biso mboka présence du pouvoir aya to retraité azana problème na mutu to memi ata na mani na campus kuna to retraité aya na ba retraité peu bien petit na problème na mutu donc ako finga présidente ngati to mule na la lobi petit ako finga présidente nasuka comme émission to comme nasuka émission na bi ke yo linga koloba trop pardon via linga koloba trop tala kaka to comme nasuka émission na biso mo maloba no suka babi otelemi pe na banini po asape to ko aussi émission bo été ça expliquer biso o beti biloko nini bon pona kolobela mama bilamba en tout cas pona mona mingi baganga mama bilamba mais na laebisa ba petit o mususu wana baganga batu mususu wana baganga pona bilamba ba petit wana balata bilamba nde ya ba vie na bango baza ba retraité de la SAP depuis indépendance bango ba petit musinga kombo kongo omoni ngai na lobi ba balinga oganga mama ba petit wana baganga mama bilamba ba la tarande bilamba ba vie na bango baza ba retraité de la SAP na lobi bien ba retraité de la SAP depuis 1960 donc depuis l'indépendance donc ba bilamba moko donc ba crédit épuisé tarif réduit solde bilamba kala ba petit na bala tabilo ba collection kala voilà des comme ba nouvelle collection za ba yoji monsieur yoji ebinga on a papa chez donc na lobi ke mais je beta papa chéri maman on ça confusion te na mona eloko na bosa la confusion trop donc SAP non mona tout le monde SAP mais tout le monde n'est pas sapeur la SAP c'est pas la délinquance les atega musiciens sont à une pata sombi ba nini bobengi sapeur papa chéri a sapeur te azan des musiciens il y a des musiciens te abeta na c'est asa sapeur te asa sapeur te ngala robiso ba saper ba musicien bazala ki ba saper c'est très fort Niakos c'est pas Pawemba vous comprenez mais les restes là ce sont des malouata mais nazo ibsa nga soko mulenda ba ebi ce sont des malouata baluka fait ce sont des malouata ce sont pas des sapeurs voilà viens to comme nasuka émission na biso un grand merci à toi na ebité bamboteza ouais bambote na ngai na tambla na
na monde kaka na pesi na monde entier parce que nga naza mutu oyo nazofanda na monde donc na monde entier penda donc na pesi mote na balire mais bangaya te bon bangaya ma plein parce que ngaya otikalaka ngaya un chindo donc na tina bango te mais oyo nyonso ayebi ki aza lire bambota trop na posi mbeto na balire nyonso mais na bangaya te so balimba zwanga na numéro na bino vraiment balimba zwanga na numéro na bino ba zwangai donc ba répondre ba na besoin na ngai ba ka na numéro na bino soko to mulenda ba betaka ba mini na bino bon donc yo mutoko pesa ba adresse nyonso pesa la ba adresse nyonso comme ça tout le temps ou azana besoin na ngai nyonso yo to za déjà na kati ya boîte bo zwangai ndenge zali. Voilà, on est arrivé à la fin de notre mission, mais en tout cas, beaucoup de mes condoléances dans les belé, na bande konabiso ngambo à Brazzaville, Congo Brazzaville, na Kinshasa, toza mutumoko, vient abiso un grand artiste Fernand Mabala ne plus, aza isusta kufa kilo na Paris na 14h, aza isusta en tout cas mes condoléances na ya Gaston Longela, mes condoléances na bino nyoso bolinganga papa il est mes condoléances na yo, mes condoléances na batu nyoso, oh balingaka Fernand Mabala na banjembo na bango kito, na njembo ne kito kwa embela biso. Donc merci beaucoup à vous babeta YouTube Fernand Mabala beaucoup tabanzembo en tout cas bon l'ensemble bobenga ba famille mes condoléances na batunyo c'est ça la bien merci à Gaston Longela babi code de plus 242 futur député na Congo Brazzaville babi yonde makambu zetambi là-bas au kata ekola aïe un grand merci à toi Steve Kambanga notre cordon de Congo Fula un grand merci à toi Richi Watumwa bina technique yem na vandi saka encore un grand merci à toi Plamedi Mbaki babi so moni première dame kakabo et c'est Plamedi Mbaki donc rien n'a dit Chris Ronald babi naza mobali sans oublier ma copine chérie Miss de la presse le Tsandongala un grand merci à toi Miss Maria babi moi c'est makasi na kati na ba Londres wana un grand merci à toi c'est Ngoi 4e dan ceinture noire na ba Sud Afrique ozo représenter karaté na kati Afrique du Sud international ya Congo. Voilà, un grand merci à tout le monde. Destin Manigos, un grand merci à toi. Un grand merci à Diego Kabe Kabengele babi bana yanga baratakate Diego Kabe Kabengele yao yangwana mobile kitoko mobile azana Lenda Diego Kabe Kabengele. Un grand merci à Jenny Afia. Un grand merci à toute la famille Apelco. Un grand merci à tout le monde sans oublier Grace Makola à ratakate moi na donc donc un grand merci à tout le monde. La Queen déjà bas Sud-Afrique, un grand merci. Bibiche Momo Plasma. Mon boss Banque mondiale, exemple à suivre. Vieux Oyo, boss Oyo, allié sera biso bien. Yewana déjà. Un grand merci à toute la famille de mon boss Banque mondiale, exemple à suivre. Babi Aigle Noir. Un grand merci à toi. En tout cas, tu comme la souka émission, biso tika la kawana. Ma camion so oyo balobi a pas au kotomu lengetali kakaye. À répondre kaka boketu na ba audit na ye ndenga zolo baloba etali kaka ye. En tout cas biso vraiment toza pour peut-être osaka msana biso na ebite le tiandonga la bongo te donc osaka msana biso ndeka ezalaka na lela bino fort bino tout bozala connecter bo s'abonner belé pour abi ba droit de réponse ezanango a ezolandisama. Donc deuxième épisode des Ali donc ce moment biso vient na biso koto mulenga bo benga numéro eza affiché bas de vos écrans. En tout cas bozoyer première dame de makambu babi première dame yeyo obo vandi likambo pena moto te na bunda pete. Voilà babi Monika ndezana totambwisi mikona biso tocho sola na vie sokoto mulenga siko toye vraiment awa pembenya ba pas ba combattant nazozo ndeko na biso moko azokota déjà babi du progrès babi kota ye vraiment kota po babi onde vraiment ebi mama mbango sous moi minkoleka mbote yaya mbote papa journaliste maman journaliste. Voilà, c'est comme ça, vers le progrès de l'UDPS, ça se passe toujours comme ça. Ce sont des bons combattants. Oh, bah, yebi vraiment UDPS makasi, bah, yebi on penda balingi penda moi babuzo bate. Et on est au solane par rapport à makam oyo, beaucoup de choses au bana, habité so ecomelio déjà matoy. Ça m'a boké tu es selinga pas si bona la région du CCR Lutumba. Joua au couvre de kage olela. Et va serrer la passe. Et serrer la porte à mutema. Mutoto berger, soi-disant, to berger. Mais le finga président de la République,
na libana mboka est-ce que na saïga ronya tazo yate ngale fortune je sais pas bango. Mais si on a un billet, il y a des gens qui par rapport à l'accord au président Sali, le président Pazali qui paye mon corps, il y a des gens qui ont libanda et qui passent na biso awa. Si on a des gens qui ont solo liwana bakor, wana ya zena posa teke bako yo kanate. Si ko bino bo loba nini, ko yo kana wana ndezo sala ke aloba biloba loba wana. Il faut d'abord répondre et expliquer ye. Merci maman journaliste. Et là c'est bien bo kechu anyati mo ko ba vina e. Nenga sali réputation, il y a un président de la République qui sera du Wamulumba. Namboka oyo, on a timu kwa koba. O salimu de réputation. Na coach grandi na makambo oyo oya yebite. Yo pesa doji, o finga mutu mama tata na ye. O bosse la bergima, na de berjaki yo. Na bolamu nyo siyo bo kecho bosani. Mais biso va combattre des pèses, j'esforce du progrès, tu vas sur un beauté. Ça nous sommes ça du banamboka. Mitema des autres aussi va pota. Donc qui c'est quoi ya bobe pour poser lobby bango nyonso ba ya o nyonso ba kenda ba zonga na bango mutasa bango elo côté. Ce qu'on dit yo zolo ba moi mote ko zo bangise lisusu okoko koma isusu ati. Boke chufa ko mara swati. Yata komi na minuit, c'est ça du progrès au lukaye chez bango. D'animellement. Na 24 heures sur 24 heures, tu rejoins à l'aise. Yo fini libana mboka. Y'a qui ça ça. Du programme baléo. Tire la police ya. Awara sud yo saboté déjà. Na bas na bana de saboté. Oh, j'ai force du progrès. Ba tu as sene kimi mboka. Tant yo mutongo cha, li saple li so koba. Tsango bien. Li saple za ndanga nini? Tant yo cha musapi. Oza kanda makasi wendeni. Bona kana bati bokia chubuso bosa otoka ba amakamuna e. Yango place azali. Ala ngane somba chaque jour. Mais so tsema kuna kishasa bokia chu. Ata sheyo la gata la mwasi na bana. Il faut tata couper la police za place wala. Na nejo le feyo o tika boye bango te. Obe le fuma. Miyo faut la kishasa o. On les intimidations. Et les intimidations, je suis intimidé, je suis du progrès, je suis intimidation. Mais si tu veux appliquer mon pouvoir, non appliquer quoi du pouvoir, non c'est le pouvoir, et voilà, bah progrès bazala bongo pona mboka en tout cas bah c'est sacrifier na bango pona mboka na ebité ça n'engage que le progrès boké tu parles dans la télévision bah on peut babimi pas pesa moi droit de réponse na bango voilà le progrès na monyo za monte papa pazani nga ba moi loba mongo par rapport à boké tioka merci beaucoup du progrès voilà papa mbote oui mbote maman nini olingo ba par rapport au yo maman ngai d'abord nazali ko kamwa pona makambo ezali kolekana ngai nazali moko parmi association ya ba musulmans o ezali ko exercer na kati ya IDPS, c'est-à-dire dynamique des élites musulmans pour la cohésion nationale, hein? Alors et le développement même. Regret na ngai ezali à propos que boketio oyo elobeli na ya azali koloba wana réellement azalaka congolais parce que ba congolais nde ba o bazotala sima président Fati azali mwana mboka atali ke bana mboka ba souffrir makasi position ezalité tokende pa ya ba pays voisins ba ko bengana biso ba ko torturer biso baninga mususu bakufi à partir ya te tozali un peu liberté mais les loyo tozali na isika na biso il fallait Congo mutunyo soit s'en sortir atonga Congo eza munene vraiment ce qui totali Congo banda Kabila zwaki yango na bato oyo asalaki na bango musala bato oyo nde ba BBC Congo lelo nazokama po bazoluelela ke bazwa lisusu place na ba bisika Fati azosa c'est totali bien possible pesi bo bino mo bozu na mnoka 23 ministères moi était possible kabi pemboka et bongo boke chompa olobate pona nini na lingaki na yebiso eloko moko garant de la nation c'est le président de la République ata basali 23 Ata azui 23 ministères. Tout le monde a travaillé. Madame, opportunité nyonso eza na maboko ya président de la République. Nyonso kosala, ye alobi non. Et s'il est. Est-ce qu'il y avait une signature vraiment? Oh, mais 23 ministères, tout le monde bien. Je vous dis en réalité qu'il est le garant de la nation. Parce que ma voisin a vu 64 si je ne me trompe pas.
Bazui 53 madame. 53 yaya bino bozi 23 yaya 30 wana likolo. Madame, ngai nazali koyebisa yo na lobby. Nyongo boketo asili. Pouvoir oyo. Boketo azanani ya kosilika par rapport quoi. Boketo d'abord yebisa alobata ata je suis na français ayebi yangote. Akolobela ngondeni. Attendez, il n'a pas de mature alors. Oui, mais moi je te prouve en réalité. Hein? Ce qui a eu l'opportunité à Kokendemi Kili, Azali Mutumoro Bamema Mbolo Bamema na sac. À se retrouver kuna. Moussa ni na sara kuna. Hein? Na yebite ce qui penza oui à Koki Koloba. À Koki Kosakanate, Congo ezali abana mboka, ezala ozali orphelin du père, de la mère. Quand tu te souviens du Congo, olobi tikana zonga na tonga mboka na biso. Soki omoni bana mboka bazongi lelo, ezali kochola bangote. Hein? C'est-à-dire bazongi na makoki. Tango baya bavandi na ndako ya mutute, azongi penza yebi bien que na kenda ta na cuisine, na bikoki ya maman na ngana papa na ngai, hein? Bako ya mangai. Mais na yebi te soki lelo bokecho akozwa opportunité ya kozonga na mboko. C'est-à-dire à salir yemoko à salir dossier na ye. Azo yebate makambo ye asali azo mi pesa soni ya yemoko. Est-ce que ako lingake a changé nationalité atika la kuna libela to akoya po aya kovanda wa. Ako senga bolimbisi na population soit na président de la République na ebité. Voilà, merci beaucoup papa to komi na suka ba signaler vraiment na sepeli. Ba signaler na régie de to komi na suka vraiment ye émission na biso babidi abi aweza na onka bo so bo moni muto akota ki abimi bo comprendre c'est comme ça les combattants sont toujours comme ça. Ouais. Voilà. En tout cas, tristesse et amakasi, tristesse et amakasi. Gaston Longela, futur député. En tout cas, courage. Nabi que Azaki camarade nayo Fernand ferme. En tout cas, merci. Maman journaliste, nana le baraka de Chicago, Namboko yo, olembi okei na yo. Mona mboko yo, so olembi na yo. Mutakangana kucho te fasibo na puissance ate. So le mbo mikima na yo malembe sikuna ba sageza zakanga so ka fika na koloba modi ngai na koloba na kupela ngai oboyo linga Kisegeli chef de l'état Kisegeli président de la république yo so boy na yo tigana na mboka ona kati